nakomisi nzambo ya pesinga sumu kola lelo ya le 23 avril 2020 tika nzamba zolokumu na telemia wapona koyebisa bandeko oyo nzambe apesi biso lisusu tozoki ntango ya kopusa na nzambe na basemene oyo eleki awa kaka na kati ya confinement na biso tozalaki na ntango ya kosuplie nzambe kobondela nzambe kosenga na nzambe miséricorde na ye na mokili mobimba. Bien-aimé, église esambelaki bandeko bazalaki longo na biso communauté na biso Bethesda na bandeko mususu basanganaki na biso tosengaki miséricorde ya nzambe simba batushi nyonso ya mokili. Tosengaki epai ya basali ya nzambe, tosengaki epai ya baboti, tosengaki epai ya bafiancé, epai ya babalani, epai ya bagouverna, epai ya baoyo bapesaka mitindo bakonzaka mokili. Tosengaki mawa na nzambe kita mpona mabe ebele oyo esi etondi na mokili. Ndenge bato bakoti injustice na mokili, ndenge bato baserebele na liloba ya nzambe, mabe ezalaki mpenza makasi. Nde tomonaki présence ya maladie ya coronavirus. Alors nzambe amatisaki na motema na biso tosenga liboto na nzambe totia tolo na se. Tozwaki 2 semaines ya 3 jours. Première semaine tozwaki ya tolo na se. Tolelelaki nzambe pe topesaki ba verset biblique. Tobondela nzambe totanga ba verset tozonge pa ya nzambe. Mais nzambe oyo ayokaka losambo. Bible lobi soki libota oyo ekobondela nzambe ekokita ekosimilie pe ekosenga epa na nzambe ekolela masumu na bango epa na nzambe. Nzambe aza juste pe aza fidèle akolimbisa pe akobongola elongi na ye. Tondimi ke nzambe na ntango oyo na ndimisami ke nzambe ya lola alimbisi masumu ya mokili. Na telemi mpona koyebisa yo mutu oyo lelaki mawa ya nzambe. Nzambe ayoki yo, nzambe ayoki yo. Okomona nzambe akita te ala asala ndenge yo zokanisa. Mais Dieu dans sa simplicité atininga na yebisa yo ke ayoki yo, ayoki basali ya nzambe, ayoki bana ya nzambe, ayoki lingomba oyo elelaki mpona mawa ya nzambe, ayoki banani basalaki repentance, ayoki oyo basengaki masumu. Etikali kaka yo na ngai po ete tozongela lisusu te. Tango tosali repentance, tosengi bolimbisi, tozwa, totambola siko na nouveauté de vie, tolata vie nouvelle kat na biso, la parole fait chair avant na bomo na biso, yeso atambusa biso, tika kola pambola yo. C'est pourquoi na yaki lisusu lelo, pona kopesa, sujet oyo tokota nango na prière, lundi le 27, mardi le 28, mercredi le 29. Tozan a 3 jours ya prosternation, ya kogumbama, kobombelongi na biso na se, pona ko adorer nzambe. Tozan a 3 jours ya ko adorer nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, adoration ezali acte ya ko se prosterner, ezali acte ya ko reconnaître, acte ya ko adorer. Ko adorer, oki ko adorer individu, divination, biloko nyonso ba ko adorer. Mais awa biso tozo adorer l'unique et le seul vrai Dieu. Tolingi to adorer notre créateur. Il est le seul et l'unique créateur de l'univers, de la terre et au-dessus de la terre. Nzambe wana nde toyene sika oyo na ekopesa yo programme pour toi adorer. Na sepela na David makasi. Bible lobi na Psaume chapitre 3. David azali ko sambela boye. Alobi Bible lobi boye. Psaume de David à l'occasion de sa fuite devant Absalom, son fils, ô Éternel, que mes ennemis soient nombreux, quelle multitude s'élève contre moi, combien qui se disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix, j'écris à l'Éternel, et il me répond. De sa montagne sainte, je me couche, je me dors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas le myriade, le peuple qui m'assiège de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue, tu frappes à la joue, tu mets tous mes ennemis, tu brises les dents de mes champs.
les salis auprès de l'Éternel. Que ta bénédiction que ta bénédiction soit sur ton peuple. Bien-aimé, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Oh, les psaumes de David. David azokima mwana ya boti na libumnya Absalom. Absalom a sali complot, azu ba soda, po ba boma David, azu multitude ya bato. Oh boma David ayina ba soda na ba char na bibundeli nyonso. Na somo mwana yo boti abalukela yo. Mwana yo boti azo ba soda na yo moko. Mwana yo boti asala complot po mayo. Bien-aimé dans le Seigneur, naslingaka David. David nakati épreuve ya soni, ya humiliation, ya mwana na ye moko. Ndazo luka abongisi pona ko détruire, ko éliminer, ko boma ye azubilo ko nyonso. Mais David nakati ya pasi wana, nakati ya opprobre wana, nakati ya guerre wana, nakati ya bapasi wana, David bibelobi abanduka ko adorer nzambe. Azo kumisa nzambe, azo sambela lokola mutu aza déjà na kati ya victoire. C'est ça l'adoration. Azako semble, azo reconnaître munene ensemble, azo reconnaître makasi ensemble. Bien-aimé dans le Seigneur, tolingi to sala bando total et pas ensemble, tolingi to mythique et pas ensemble, tolingi to pousse na pembeni ensemble. Na 3 jours, oyo toza nango semaine prochaine. Si je n'abisso ya prière, si je n'abisso ya requête, eza le Dieu de mon adoration. Tolingi to adorer nzambe ya adoration na biso, nzambe ya kogumba mela na biso. Bien-aimé, on a été à adoration. Dans l'adoration, ezali kamba un jour te, ezali kamba minute te, ezali kamba musique te, ezali kamba culte batu basangani te, ezali kamba réunion te, li kamba adoration, ezali kamba relation ya mutu na nzambe. Lokola to uti na repentance, to uti na miséricorde, to zongi sikoyo pona kotia nzambe liboso. Adoration eza d'abord kotia nzambe na première position. Ko reconnaître que sans nzambe vie ezate. Sans Nzambe nazate, sans Nzambe espoir ezate, sans Nzambe mokilipe ezate, sans Nzambe vie nanga eza na elengite eza na Mungu ate. Ya tolinga to adorer Nzambe, to gumba mela Nzambe ya Israël, Nzambe azo limusa malade na mokili. To ko adorer Nzambe ya bomo na biso, le Dieu de notre adoration. To ko adorer prophétiquement, to banda ko prophétiser victoire, to ando prophétiser kimia na nzela adoration, ko ba ete na commission na adorer Nzambe. Le coronavirus na mokili na adorer Nzambe o épargner libota na kufa na adorer Nzambe o épargner ndako na kufa na épargner Nzambe po tata moko akende ki mebele to sali manda ko adorer Nzambe po na ba réalité zo le kana mokili. Nzambe adoration atikala toujours top, atikala toujours likolo. Tonto adorer Nzambe na kati ya sainteté na ye. Tonto adorer Nzambe po eta yokeli biso mawa. Tonto adorer Nzambe po eta kaniseli biso na likambo munene oyo mokili ebongisaki po eta Afrique mutu moko tatikala. Toyokaki ba message africain. Mais tous les Africains ba konta na programme ya 3 jours adoration. Ya na sengi na batu nyonso. Yo aux Africains oyo kanga. Aux Africains en Europe, aux bande kono en Afrique, aux en Allemagne, aux en France, aux en Belgique, aux en Angleterre, aux en États-Unis, aux en Suède, aux en wapinde konangai ya africain, gumbama, adorer Nzambe lundi, bisonyo so bipato kozala, toko adorer Nzambe. Adoration ça dépend de l'instrumenté, ça dépend de bayembité. Vi na yo mobimbe zali sujet adoration. Oko gumba mela Nzambe mokeli na yo. Tango tozo gumba mela ye, tozo tala makambo ya sali na mokili. Tozo gumba mela ye. Tango to kota na ko louer, eza ko tato na makambo ya sali pa na biso. Mais to lingi na to tato na makambo ya sali na mokili. Pe o ya sala kana mokili. Aza le Dieu souverain. To lingi to ti Nzambe na likolo. Na ina pesa yo ka quelques points. Pourquoi to ko adorer Nzambe? Pourquoi Nzambe aza Nzambe adoration na biso? Pourquoi Nzambe alingaka adoration na biso? Bien aimé, toko louer Nzambe po na nini? Premièrement, parce que Dieu veut la première place. Toko louer Nzambe po Nzambe alinga zwa premier alingaka.
première place ya vie na biso. Alingaka azwa première place na libala na yo. Azwa première place na vie ya bana na yo. Azwa première place na vie ya ndako na yo. Azwa première place na musala na yo. Azwa première place na vola na yo. Azwa première place na nyoso na yo. Onyolo osimba vola, obi Seigneur je t'adore. Olala ki olamuki, obi Seigneur je t'élève. Otali nyoso zoleka na mokili, obi Seigneur je t'adore. Yaya yeba ko tia nzambe liboso. Nzambe alingaka to adorer ye, poto tia nzambe na première position. Yangwana tangu mokili salamaka na Genèse chapitre 1 Bible ezoloba nanga au commencement était Dieu. Bien aimé, avant makambo nyonso ezala, na lingo zwa o comprendre loko nazo pesa yo. Avant makambo nyonso ezala, na vie na yo, na libala na yo, na santé na yo, tiana no nzambe na première position. Nzambe azo senga biso adoration pona nini? Po nzambe alingi azwa première place na ba vie na biso. Nzambe alingi azwa première place. Nzambe azana besoin ya première place. Nzambe azana besoin ya première le tout azwa nyonso ya biso ezala liboso. Ye nzambe liboso. Otanga yango na Colossiens chapitre 1 verset 18. Nzambe tozopesa ya adoration po nzambe azana besoin ya première place. Nzambe alingi azwa place ya liboso. Trône oyo tia soki nani ya à partir ya quarantaine oyo monde entier bazana quarantaine. Ya yeba ko tia nzambe liboso. Tia nzambe liboso. Bamsu bazo sala ba mabe na kati ya bandako na bango na ma beza tina kati ya bandako ya ko profiter na télévision te ko profiter na mwana na vana na ndako na ote po ya kosala ne kobo ya ko profiter te tia nzambe liboso makambo ezo simba te nzambe azana bezo ya première place na ba vie na biso au commencement était Dieu. Pourquoi tozo kende ko adorer nzambe? Yoza na nord, na ouest, na sud. Pourquoi tolingi to adorer nzambe? Pourquoi tolingi to gumba me nzambe? Tonto sa la vie na biso za la vie adoration. Na période toza na confinement, to ti nzambe liboso. C'est parce que le Dieu, c'est parce que le Seigneur a donné la priorité à l'adoration. Yangwana tanga kuta na femme samaritain lobi ye azoluka l'Éternel cherche wana otanga na Jean chapitre 4 au verset 23-24. Bien-aimé, Nzambe azoluka les vrais adorateurs. Nzambe atiaka adoration na première place. Nzambe alingi to adorer adoration nzambe na bonzambe na ye atiaka ngo na première place. Pona nzambe adoration eza na première place. Pourquoi? Parce que nyonso to sala kana vi na biso ezala na onka ko adorer nzambe. Bien aimé, atale to ke na église to ke na biso ko adorer nzambe. Atale ne to za ba chrétien to za ba adorateur ya nzambe. Badorateur bakanisa basaka bayembi ne bansemeze kenda eza malamu mingi te, mais chrétiens zala d'abord adorateur ya nzambe. Tozala na badorateur du Père. Yesu akufa a forma biso abikisa biso poto koma badorateur ya nzambe. Toza badorateur. Yangwana nzambe alingaka adoration, yangwana kamba mwana na ya likinda po ete a former plateforme o bakondima bakobika a créer plateforme ya badorateur. Nous sommes des adorateurs de Dieu. Pour la gloire à Christ. Autant on a Matthieu chapitre 6 verset 9 à 10. Bah verset nazo pe c'est ça verset à prière. Bien-aimé dans le Seigneur, adoration est sa priorité en Nzambe. Adoration est sa volonté en Nzambe. Yangwa alobi que ton règne vient, que ta volonté soit faite. Yangona ko adorer nzambe. Tango mo Kristo azoloba ke ta volonté soit faite, azotia nzambe ne sikanaye. Tango azoloba ke ya bo konzi na yo ya, azagumba mela nzambe. Bien aimé, tanga yango na Jean chapitre 12 verset 3. Okotanga yango na Marc chapitre 14 verset 3 à 9. Bien-aimé dans le Seigneur, to komi na tango ya ko adorer nzambe, atana kati ya bapasse, atana kati ya malade, moi si azali kotanga makila, pourquoi que ne ko simba ka songe lamba et pas ngonga ba sacrificateur ezalaka. Azaki na révélation ya koyeba ke oyo na ye, aleki minganga, aleki ba docteur, aleki banganga kis, aza souverain sacrificateur, na ko simba songe lamba na ye, abika na mbala moko. Adorer Nzambe selon sa volonté.
tozali ko adorer nzambe. C'est parce que nzambe ye moko. C'est parce que nzambe ye moko asala biso. Tozala les objets d'adoration na ye. Biso tozali ba objet d'adoration ya nzambe. Tozali ba instrument d'adoration ya nzambe. Bien aimé, ata soki bandeke ba ko adorer, ata soki ba nyama na mai ba ko adorer, matiti eza ko pa adorer, wana eza ko kumisa eza ko louer nzambe. Adoration eza ngai na yo, bikela mo toza na ressemblance na image ya nzambe, toza destiné pona ko yebisa nzambe koza santu, oza santu, oza santu. C'est parce que l'adoration est à s'adresser directement ensemble. Tant que tozali ko sa prosterner, tant que tozali ko gumba melanzambe, est sans intermédiaire. Eza mbala moko toza ko s'adresser directement na ciel, toza ko s'adresser directement na le roi des rois, directement na trône na ye. Tango lobi trône na ye oumela, tango lobi banjo ba kelu bazali ko se prosterner, tango lobi ba lobi atomoli ba kelu ba na bango yawe wano komi mbala mo na trône mo santo, o komi mbala mo na trône ya nzambe. Tozali na 3 jours d'adoration ya ko se prosterner pour adorer nzambe, ko yebisa ke le kola azate, quoi c'est que ton nous est éternel, bon Zambé nous est éternel, pouvoir nous est éternel, ya to yebike pouvoir nous sommes kilo atazana neza ya mandat. Ba dictateur kutu to kanisa ke barotika la seko lelo bazate yaya nzambe azaka ka nzambe na ngwende na ye yaya to ko gumba mela nzambe nazo senga na libota ya bana nzambe nyoso yozo yo kangai toza na 3 jours ya adoration to ko se prosterner liboso ya nzambe, l'adoration à l'honneur de Dieu, to ko se prosterner pa ya nzambe, to ko adorer nzambe pona musana na États-Unis, pona musana na Océanie, pona musana na Europe, pona musana en Asie, pendant Moussane en Afrique, pendant ma camine na kokamwa, to ko adorer Nzambe, pour être trône Nzambe éternel, trône Nzambe sans fin, to ko adorer parce que yem tazali la grande puissance des meilleurs. To ko adorer Nzambe. To ko adorer Nzambe pona nini? To ko adorer Nzambe, c'est parce que adoration et ko umela éternellement. Adoration. Tant que tu to adorer Nzambe, bien aimé, adoration nyonso to salaka. Tant que to pesa offrande to adorer Nzambe. Tant que to pesa dîme to adorer Nzambe. Tant que to bina ka to adorer Nzambe. Tant que to teya ka to adorer Nzambe. Nyonso to salaka to kenda ka église to adorer Nzambe. Mais on est à le entraînement, to salaka exercice parce que to adorer Nzambe éternellement na trône na ya bon Nzambe, to ko gumba melaye. Et le mona bange pe ba keluba toko duko wana toko lo mwana nzoto toko la ta nzoto incorruptible toko lo mwana bilambo toko la te lamba mo santu bien aimé toko ngala bien aimé toko gumbama toko se prosterner liboso na ye na linga na yebisa mutu yonso azoyo kanga yekola ko adorer Nzambe. Il est le Dieu éternel, il est le Dieu tout puissant, il est le Dieu incomparable, il est l'omniscient, il est l'omnipotent, il est l'omniprésent, il est l'auteur de toutes choses, il est le créateur de l'univers. Il est le Dieu de Dieu, le Dieu infini, le Dieu incomparable. Nalinga ina yebisa yo mutozo yo kanga yekola kokumisa Nzambe okomona ndenge okobala okomona ndenge okobota olingi osala entraînement pozala tuna bathlète bakoyebisa yo bokoma meilleur. Au comme meilleur, ce qu'on a athlète, aux joueurs, aux nan, Moussaïon, ce sont des bons athlètes, pour comme meilleur à s'entraîner. Bien aimé, pour adorer Nzambe malam munalola, s'entraîner dans ma belle air. Yeko là déjà, l'on a réseau à battre critiquer ensemble, l'on a réseau à battre imaïmaka. Makambo simba te gumba melanzam, makambo eya ekene mulaya pemen gumba melanzam. Bien aimé, tango ko gumba melanzam. Nzambe a kofungula ba porte, na vie na yo.
yo nzambe akosala ete ozala mwasi ozala une femme heureuse ozala un homme respectueux nzambe akosala ete asala un homme de valeur nazo résulter une adoration ensemble tokende ko adorer ensemble toko se prosterner liboso na ye okotanga Apocalypse 5 obandi na verset 1 tina c toko adorer ensemble okotanga Jean chapitre 4 obandi na 23 tina 24 bien aimé toko adorer ensemble toko se prosterner liboso le roi des rois l'incomparable Dieu mobali ya libala akoya kozwa mwasi na ye ndengo za nos intouchables à cause de l'alliance adoration na yo na Christ un jour mobali ya libala akoya kozwa yo bien aimé tuna mobali ya libala nyoso okoyi kosaka na mwasi na yete basaka na mwasi ya libala te mais biso toza ba famille respectueuse toza libasi ya Yesu yes toza ba domaine privé toza ba domaine réservé pour nzambe toza très spécial toza très rare toza très unique coronavirus zero simba yote oza mwasi ya Yesu adorer Yesu kufe ko simba yote oza mwasi ya Yesu adorer nzambe soki kufe ye pona biso eza matabisi pona biso eza bénédiction toza na 3 jours ya ko se prosterner numéro ganza liboso na nzambe yo ki panza sango yo ki tina message yebisa mutu nyonso ke bishop Dorcas Nzongo Lukelo pasteur na yo mosali ya nzambe atini maloba anazali sasa ipi message nazo pesa ngo naza na mboka ya Luanda na Angola nazo yebisa bao baza na Congo bao baza na Poto bao baza na Afrique bao baza na Europe bao baza na Asie bao baza na Océanie bao baza na Amérique naza na bane éparpillé dans le monde naza na bana monde entier nazo yebisa bino toza na 3 jours ya adoration ya ko se prosterner yo pe muto yeba kite oza na yebani na yote mais na nzela ya koyokanga eza déjà porte nzambe ngame mayo o adorer nzambe yo mtozo botate o adorer nzambe yo mtozo balate yo mtozo luka musala yo mtozo luka mbong yo mtozo luka kimia yo mtozo ngeloko nini adorons nzambe nzambe abenga biso poto lelate nzambe abenga biso poto gumba melaye il est le roi il est le roi de ma vie il est le roi de ta vie que mon Dieu te bénisse à jamais.